Aloba anglais, toke na anglais. Happy birthday to you. Nga anglais mobulu. Happy birthday to you. Anglais mobulu. Happy birthday to you, Linda. Eza makasi awa. Eza makasi kaka mpona nzembo na ngai. Boni ye. Merci. Oui, je vais bien. Boni yo. Ça va. Anniversaire yango ezoleka ndeni divina na biso bandeko. Pesa biso position toya. Biso tozaka tozaka géolocalisation. Omoni biso tozaka na sima palais na bino. Omoni chez bino ka na sima. Tozaka pe tozaka ndenge ya sima. Toya. Mais tu t'es fait belle comme ça pour qui? Ah, eza question. Mais eza question te moi bana. Et bon, nalobi. Tuna kaka yo oza mwasi te tuna. Tu t'es fait belle comme ça pour qui? Non, pour personne. Pour personne. Nous serons où aujourd'hui? Et vous tourner na mongo c'est tout na makasi bato baza kuna problème nini nga nazo tuna question. Na wapi o tourner makambo malembe bo. Ah, tiens, casse caméra bien. Eh. Linda, nous serons où aujourd'hui? Eh. Tu dis? Nous serons où aujourd'hui? Je sais pas. Si s'il y arrivait qu'aujourd'hui on te faisait une grande surprise de ta vie, on en nous ba sala oté. Okoki ko imaginer quoi la surprise ni? Ouais, mais ça on a bon non? Ah, on tourne la question. Surprise. Surprise nini oyo Linda nanu basala ete na vie et que lelo soki basali yo yango ekolekela vie no mobimba. Ah, oyebi te. Wana mpona ye surprise ezalaka bosala saison 2. Saison 2 te. Ya dessert rival. So otika saison 2 ya dessert rival cadeau na ye yango wana. Yo so mona moto afukami. Veux-tu m'épouser? Et vous, vous savez, mais est-ce que eza yango? Nalobi yango te. So nani kasa sa veux-tu m'épouser? Nalobi ka question soki eyeli ye lelo osani. Et où ta wapi pas na yo? Ah, est-ce que nga Ah, à vie Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pas célibataire à vie. Endurci. Moi, je suis le secrétaire de tous les célibataires. Je suis secrétaire de tous les célibataires. Ah, non. Ah, que yo za célibataire te yo otula, c'est différent. Il y en a bato ba na célibat na bato ba tuli yo za ka otula. Eza anniversaire à Linda. Eh, eza anniversaire. Ma chérie, tobengi yo ka poto souhaiter joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Merci beaucoup demain en tout cas ça me touche beaucoup hein. Mais comprends que tu mais comprends aussi que tu passes en direct. Vous êtes sur Top Media TV. Maman Alete. Oui. Tata boyi kwakela alingi fufu eh. Biloko ebela erni. Biloko eza nani? Tadi garçon fufu nzambe. Yo bala bilo ne ozika pardon ba. Ah. Na congélateur bilo eza te. Eza te. Yeah. Opo bilo eza babola eza nini? Yo, bosangisi mipanzi ya makayabu ndeni. Tadi na ndako balingako te. Mama aleta olamba na. Soit nga nolia na nga kaka de mosusu te. Parce que nga nayetaki yo, moi je mange le fufu. Toi tu m'amènes ça ata yo moko. Eza déjeuner nga nasi mama. Déjeuner elingi koloba te melati. Oyebi ke garçon aza koloba ti. Non mais tu sais soki okende na définition ya déjeuner, déjeuner elingi koloba nini? Mais fufu déjà eza lourde. Na tongo on mange le fufu, bati oyo na bilo na bino. Luba te. Est-ce que na tongo ozo obligé mutala fufu? Non, non, moi je mange le fufu. Eh Kadi. Oh. Maman alete na biso ebatadi bazoya, prévoir eloko olia na tongo. Yebi kaka non ke date nde na melano ba fufu yebi ke na ndako na seli ba kwakela ba bibla ba maki. Maman Arlette, moi je vu maman Arlette juste dans la trône ici. Ye moto alobi papa kota boye nga na mère affaire eza boye nga na ye luka moye beta donc elo mo boye mais nga nakuti mama Arlette azolia na ye nakuti nièce na nga awa azolia musuni awa oui mais na ba musuni mais Azalaki na bilo na bino oyo soki makemba soki ba frites. Eh, bango balia. Wana moi je peux pas manger. Moi je mange le foufou ça. C'est rare balia ba ba ba. Ça en tout cas. Kasi alobi. Baolukanga. Aoluka nde fufu mama Arlette. Mama Arlette fufu. Azolamba. Omoni bilo na moto te. Alobi tolia nanu boye so tosisi kotourne tokolia sikoyo fufu bol mpe eza mpona apporte. Oui, bol ezali. Bon, mama Arlette, yo nanga tozwa suka. Ebobokisi na plateau, ça va ebi okomi oyeba ye so boya. Non, mais choix eza te déjà plateau mwana. Après avoir mangé, nous on descend là-bas pour faire des choses. Mais au moins coach, journée, les activités, on a fait presque 2 semaines, hein. Oui, totourna kala tali. Eh, pardon. Très longtemps. Chance kutu. Oyeka jour ya mbula te. Oh, tu t'as fait belle comme ça. Justement parce que moi je venais pour l'émission. Na misali belle mpo alingi omisala belle. Oyo na ndako na quand même. Bien, voilà, rendez-vous na papa. Si toza rendez-vous mpe na papa, nakoka fungula mayonnaise monani. Wana rendez-vous na papa mpe nakoka. Lelo DRC Fashion Week. Ndeni nayebi te. Obi DRC Fashion Week te eza cérémonie wa ya bastyliste boye, badéfilé de mode, baprésentaka bango. Mama Bellevue baza invité, ani invitation mpe ye mpe na ye. Oyo eza na Congo Loisir, Congo Loisir yango ezalaka wapi? Eza so na Gombe. Nga kuna nabengi chauffeur oyo okende dépose biso na batiri Mombaya na Bellevue, bainvité mpe na mama Bellevue. Azalaka asoli na mama Bellevue pendant ata na ntongo na manager na ye, comme totravaille sur eloko mo wana. Ozumaki te? Nazwaki mwa ebele, puis so esili awa nobakisa. Donc tosoli na manager na ye po topréparé eloko mo wana. Famille liboka ozalaka après fin de l'année, tosisa mwa beauté. Nayewa sango demeraka na perruque te oyo tie eza basinga nini? Naa na baperruque nga nde nalingaka te. Au fait, perruque oyo kutu papa moto asombelaka yango. Naye liboso natiaka yango, ezalaka mona mwa molai wana, senga bakomisa yango ku papa moto asombelaka yango. Nanga na baperruque, mais c'est pas trop mon truc. Nakokela bamèches nde kuna kolango boye ezwa mbetenga, donc kala mingi te, fo elongwalongwa vite fait quoi. Kuku famille libota baye kosilisanga provision. Nzambe tata, fufu e oluka mwasi abala fille. Beau frère na biso asala na place ya kitoko, il vient d'une bonne famille. Talaka nga, ju mosusu nafandaka boye, nafandi kaka boye, nièce na nga aza. Oh, 2 jours après namoni photo ya nièce na avion ake wapi. Oh, baye kozwa bango nyonso, bakei. Yo za beau frère noko abana yangi olia. Abanda ozela okuta moni yo nde te. Logiquement, elle autaki voyage, amemeli nga baplan moko boye. Aye Kinshasa, nga mpe do nazwi avion na okende, moi na récupéré baplan te. Lelo nde fa nazwa. Vraiment, nayebisa. Mais fo nazeleka, choix eza te. Mais oya date? Date avant naya, date fo Mombaya alongwa na bebe. Bon, tala video. Oui, okoma otia mo ene. Lobi lobi namoni Mombaya alataki nini, sac mo na nsima, akanisi suki no. Aza balox. Nabita oyo ta Mombaya nakotuta ye kani azokende boye. Azokende lukela mba doré ya Fashion Week. Nakoki kotuta, c'est-à-dire natuti Mombaya bu na biso. Tala Thierry Mombaya wana, Bev azobenganga: "Alo Tadi, ngai na plateau awa, oya te, nakobeta shoko biso to awa na plateau." Mse Bev, canalise, calm down. Nafunde pa Thierry kuna otindeka alliance yoka obe Thierry nani Tadi alobi Thierry. Mais ce qui est vrai que Thierry Mombaya, c'est un ami ya longue date. Nga nayebi Thierry Mombaya na nini, 2013. Bino obandi kala. Kala Mombaya wana bena mutu na nga. Omoni Thierry, mutu na ngai ya mutu na ngai bena Thierry Mombaya. Ezalaka Thierry Mombaya, ezalaka nani, master nani, Vincent. Vincent aussi, on s'est parlé très bien parce que moi je me rappelle en 2000, nakati eza baba 2016 ou 2017, babloka nga chaîne na nga. J'étais en naza na Dubaï, ka ba Dubaï nango na banda kala, naza na Dubaï, babloke nga chaîne. Ezala na ba ezala à l'époque biso nde ezalaka so osali chaîne directement, tu as la monétisation, ba exigence nde ezalaka te à l'époque. Babloke nga chaîne sikoyo mpona nazongi kin mbangu, vertige ya mbongo tozalaki na kati. Naye boye, toke na Vincent, azalaki nanu ndo na kave. Toke, tofandi yana, asali manœuvre pa abimiseli nga mbongo. Ta Vincent, mutu na nga ya mutu na nga, bamasa na nga bena me nde tokóma lelo, ah. En tout cas. Destin sala boye. Donc Thierry Mombaya, un monsieur calme, humble, mais mabe na ye nde so asiliki nde asilikaka mwana ndenge ya désordre. Et puis le bon Dieu m'a fait grâce, j'ai mon jeune frère, comment il s'appelle encore celui-là, celui qui ressemble à Fally Ipupa, comment il s'appelle? Mais bakosa na kokani na Fally. Moi, je connais même pas son nom. Il s'appelle comment? Ouais, ben, belle. Ah bah, voilà, c'est le nom que tu as cité. Belle, en tout cas, c'est un jeune frère. Très intelligent aussi, hein. Il est très intelligent, bien que la communauté congolaise et la société elingaka na bango bato ya mayele, bato oyo bazali malamu te, bakombataka bango. Mais bebe noko, c'est-à-dire bokangi ku aimage bon. Oyebi ke non, toke etala ya miste. Mpona mwasi na ye, il faut qu'on s'organise alors. C'est ça. Moi, on a déjà 2 mois. Aza mwa bébé, faut tokenda balia fufu. Ouais, abalia fufu, faut que etala mwana. Po motu ayebisi ndenge ozomona boye, asa mwana wana oumela na potopoto. Te, yams mwana oumela na potopoto. Mwana 3 mois ndenge ya Yams aza capable na 3 mois aonelesa piso na fufu. Aza capable, aza capable. Tokosala mpe mwa saka semoule, tosali mwa saka semoule, tolongoli bana wana mpo na déjà mwana ozalaki na besoin nango te. Tokenda mwana ozesa biso. Éliminer biso dépense. Et aussi, faut s'organiser pour Sarah. Sarah, c'est Sarah azofanda te. Fille yango nabengi elobi ebe nini sérieux elekati moto ozorapele soza opina na oluka na Kinshasa obe aza bona ozonga nde kini naoza kopasi ozonga Sara ovanda no mabe na Kinshasa to nde. Et puis, ah, Sarah fandaka te. Et puis elle azotambola na ba business class. Mwana mabe, aza mobola moko. Nayebisaki deya, nabengaki ye, nayebi te aire ozoya. Te, tika bajeune komemanga na tele wana te, koloba mama Sara. Parce que contrat na entreprise ya moto, avantage ya nani? Yango ndeko nde te. Mais Sara, makambo Sara azosalanga, nasepela nango. Faut s'organiser mpona ye. Osale réunion okofunde epapadigo mwana France, 4 ans na passeport ezotula, na 4 ans France, na 3 ans États-Unis ezotula. Pierre Milito, l'artiste, ça dit beaucoup. C'est lui qui trouve une femme. Trouve les bonheurs. Mais aussi, derrière une grande dame, il y a toujours un grand monsieur. Un grand homme. Nani, ça va. Papa dit où comment. Et puis, moto mosusu naza na bedo eza ndeko no Mondirba. Ye so asente mbala oyo biso mo toketika ye place moko boye, tozalaki toketika ye place moko boye. Naza na besoin, naa na likanisi moko boye mpona ndeko na yo, ndeko na yo wana nani, Mondirba. Naza na idée. Et puis bakombo nyonso oyo ezalaka na Bible, oyo bazwaka nini nango na Bible, bakombo na so olandi bato bapesaka yango bakombo, bazalaka na mwa ndenge moko boye. Bamoïse, badie merci, bajacob, baabraham, bajean, bajoseph, banani baza, baester, basara, badebora. Donc c'est ça en tout cas. Mais il faut qu'on s'organise. On a déjà signé notre programme l'année prochaine. Préparez-vous déjà, quelque chose va se faire l'année prochaine. Quelqu'un va prendre du jus? Pas le bon jus. Nga nolia biloko namela jus e date, je me connais, nga nabosala 2 mois, 3 mois namelaka jus te, nini te, à part mai. Loba mwa jus namelaka so na na plateau mpona koembellir la table. Donc c'est un peu ça. Je suis de retour de mer, je suis de retour. C'était juste un petit déplacement. Oyoye, je crois déjà tobongama dans 2 semaines lisusu tozonga lisusu. Mama, mwana mama. Cette fois-ci nde sikoyo. Donc voilà. Avoir Bellevue comme patronne est une grâce. Avoir Bellevue comme modèle, comme marque, comme maman, c'est une grâce et c'est une bénédiction. Oyebi ko ya lelo mo nabetaki yango jour wana na émission moko boye, nga nayaki na babagage mo boye ya mo ebele, c'est-à-dire nakomi na aéroport, nabosani qu'il fallait nabenga deux trois personnes mo tozala na bango kote kuna pour faciliter, parce que DGM nofuta ebele wana na conscience na nga, nayebiki en tout cas nofuta ebele. Nakomi wana boye, petit mo donc azalaki wana ka bapeti na biso, ela moninga, ah star nga la pa avie na nga, azwi baplan atie na chariot, ere akoti ka boye, bamoni ke oyo eza babilamba te, o marchandise. Mama eleka na check demer, bakanga nyonso. Voilà pourquoi j'ai dit un grand merci à cette femme au nom de Bellevue. Son appel avait tout changé. Bien sûr, maman direct. Elle a mère, nazwi solution. Obike biso nzambe basalanga bongo na aéroport ya Njili to tota voyage afali ya liboso. Yo mpe basala yo bongo? Nga sikoyo lokola ezalaki voyage afali te, nabenga papa Edi. Nayebisi yo, nazwi ka telefone, eza ka sixième sens, obi te benga nanu mère ero. Allo, ah mère, ah ah, oza place nini? Ah ah, olati nde nini? Ah, zela minute, motu mo azobenga yo eyindeli ngai be. Ah bubu bababi te, monsieur Ngalapa sort, bima na bima, nabimi na nakei, nafandi boye, 10 minutes après bazomemela nga chariot et pas inconnu. Ah non, c'est une grâce, un grand merci maman. Biso tobénéficier na grâce oyo Nzambe atie kati na yo. On va vous servir jusqu'à la fin et nous serons loyaux malgré tout ce qui se dit sur nous, malgré tout ce qui se passe. Tozali batu, là où bahumain baza, baproblème ezangaka te. Si. Mais, si. Vous êtes une mère. Ouais, sans commentaire, sans plaisanterie. Vous êtes une mère, vous êtes une Maman, bonne on a personne. fini, hein, je viens de Maman passer. 300K. Maman 300K. Maman 300K. Donc, maman 300K en tout cas. 6 ans, 300K, Et puis- 50 000 abonnés par Et puis, par an. et puis, à ça, là, exploit. L'année passée, Bellevue Télévision avait totalisé 200 000 abonnés. Imagine. Mais, na écart, il y a une année juste, un ndambu. 100 000. Azwi 100 000 abonnés, baba 100 000, c'est pas donné à tout le monde. Famille Libota, merci. Communauté congolaise, ba, ba, ba communicateur nyonso, ba papa, ba maman, ba nyonso bo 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 leka na ba film à Bellevue lokola ba acteur, ba actrice, que le bon Dieu vous bénisse. Together, c'est ce que nous avons Et puis, besoin. Philippe, ça, on célèbre kaka, Donc, matanga, c'est jamais de jamais matanga et puis jamais défaite. Et voilà. Donc, Aloba anglais, toke na anglais. Ndeni. Happy birthday to you. Nga anglais mobulu. Happy birthday to you. Anglais mobulu. Happy birthday to you, Lily. Linda Cote. Divina, Divina. Happy Happy birthday to you, Divina. Happy birthday to you. Bon anniversaire à toi Linda Cote, bon anniversaire papa. Yaka nando na caméra na boye. Yaka nando, yaka nando na caméra na boye. Tu l'as vu son nano Linda Cote awa. Tchaboye, Tchaboye. Oui. Uh-huh. Bon Tokokufa anniversaire. wapi lelo eh? Linda Cote, bon anniversaire à toi, bon anniversaire à toi encore une fois. Zela nan, zela nan do na yembela yo. Nzemo de matinga, zela ko de mer zela. Zela. Yoke eloko oyo. Zela. Divina, nga nalela. Divina, nga napona. Tolakana nteleka tobonaki na suka liwa. Linda ke na ye. Eh, yo bongo l'anniversaire moninga. Ah, tikako. Oh. Maman, eh, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi Linda. Ah, Bon comprendre toi na Kinshasa, Ah, connexion eza Nzambe contre na nga. biso. Qui a fait ça? C'est la connexion, ça bégaye. Eh maman. Eh, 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 eh. Coucou les gens. Eh, Mais- bégaye petit na ba commentaire. Tu n'as pas commentaire. Des mères, il faut son téléphone. Tapoter, tapote nga na connexion ya bien naosala Airtel. Tapote, tapote la famille, tapote. Oh ya my connexion God, le Jesus. samedi. Ah, lelo samedi bato nyonso baza kaka na connexion. Donc so tapote bongo nde balongolaka nini wana. TikTok. Eh, Nzambe tana ina chaque commentaire en tapotant. En tapotant. Coucou. Coucou. Tu sais, moi, je maîtrise pas bien le TikTok, tu sais. Nga mpe nayeba makambo yango te. Eh, kaka to biso omati tala komba. Ah, au combat. Bandela non. Tala no epa na o. Zela, zela. Ebege pene epa na ye nde. Ah, je pense que eza epa na nga. Parce que même temps nalekisi. Attends, je sais, je sais. Eh, zela. Attends, je sais. Onde eza epa na nga connexion ekati. Epa na yo. Attends, je sais, il est avec moi. Naozonga. Faut bandela. Minute te. Est-ce que nga pe a connexion eza? Parce que mpona monake aza en ligne, je dois faire comment? Faut luka kombo ne. Tano ah combien? 2. Tiens, non, boye. Mon numéro 43 65. Ndenga nde na na problème. Félicitations, vous avez activé 10 gigas. Vous avez na kati boye. Elle est rentrée. Oh my God, Jesus. Oui, apparemment tozali na problème ya connexion. Komba eza makasi awa. Komba eza makasi kaka mpona nzembo na ngai. Boni e. Merci. Oui, je vais bien, boni yo. Ça va, anniversaire yango ezoleka ndeni divina na biso bandeko. Ah, naka na ndako. Je suis encore à la maison, na nazaka na ndako. Naobima mpe kala mingi te, mais bon, naosela. Pesa biso position toya. Biso tozaka Tozaka géolocalisation. Omoni biso tozaka na nsima palais na bino. Omoni chez bino ka na nsima. Tozaka pe tozaka na ndenge ya nsima. Toya. Pour le moment, naza na ndako. Mais tu t'es fait belle comme ça pour qui? Ah, eza Je question. me fais nasalaka suki. Ah, boni. Bela nini na ntongo. Mais eza question te moi bana. Et bon nalobi. Tuna kaka yo oza mwasi te Tu t'es tuna. fait belle comme ça pour qui? Non, pour personne. Pour personne. Nous serons où aujourd'hui? Oh, daddy. Ebo ozotuni na mongongo ase tuna makasi bato baza Ah, kuna mais problème nini nga mibale nazotuna question. na wapi otuni makambo malembe boye. Oh. Ah, tiens, casse caméra bien. Eh. Linda, nous serons où aujourd'hui? Eh. Tu dis? Nous serons où aujourd'hui? Je sais pas. Si s'il y arrivait qu'aujourd'hui on te faisait une grande surprise de ta vie, on en a ba sala ote. Okoki ko imaginer quoi la surprise ni? Nayebi te. Oyo ngo sango na mbongo no? Ah, on tourne la question. Surprise. Surprise nini? Oyo Linda nanu basala ete na vie et que lelo soki basali yo yango ekolekela vie no mobimba. Nayebi te. Ah, oyebi te, hein? Ba C'est bon. wana mpo na ye surprise ezalaka bosala saison 2 Saison 2 te. ya Yo so DC mona- rival. Yo so So mona- otika saison 2 ya DC rival cadeau na ye yango Yo wana. so mona moto afukami. Veux-tu m'épouser? Eboyo kosala Est-ce que eza yango? Nalobi yango te. So nani kasi asala veux-tu m'épouser? Nalobi ka question soki eyeli ye lelo aosala nini? Euta wapi epa na yo? Ah, est-ce que nga Euta wapi? Nga célibataire à vie. Ah, avi lisusu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pas célibataire à vie. Nga ko célibataire endurci. À vie te endurci. Endurci. Nga mosaka devant la mariage à minute. Moi, je suis le secrétaire de tous les célibataires. Je suis secrétaire de tous les célibataires. Eyebana déjà. Ah, Ye nani? eyebana déjà. Ah, Ke yo oza célibataire te, yo otula, c'est différent. Eh, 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 Ya na bato c'est baa na bon. célibat na bato batuli, yo oza kaka Eza otula. anniversaire à Linda. Eh, eza anniversaire. Ma chérie, tobengi yo kaka po tosouhaite joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Demeure. En tout cas, ça me touche beaucoup. Hein. Mais comprends, C'est votre part. mais comprends aussi que tu passes en direct, hein. Tu es en direct là. Elle est en direct hein, na live. Toi aussi, tu passes en direct chez Top Media. Hein. Montre-lui la caméra. Eh. Montre-lui la caméra. Montre-lui la caméra et les caméramens. Coucou. déjà toyambo journée. Toyambo journée. Boyambaka na début de décembre. Décembre, c'est dans combien de temps? Dans une semaine, dans 7 jours. Début décembre, je vais faire une petite émission pour la fin de l'année. Tes petites émissions, t'es sur toyambo déjà, toi, sur deux personnes, eza sous petite émission te. Non, longue émission pour la fin de l'année. Pour clôturer l'année. Linda, la vraie chérie. Loba yoka. Ozochuchoter boye, Nzambe. Alingi makambo matoi. Yo yebisa ye nono kokoloba te, noka soni, la vraie chérie. Abiyele biso okoloba te, oyoka soni, oza vraie chérie, hein. Oh, merci beaucoup, Tati. C'est très gentil de ta part. Mais Est ce que olingaka bato ya mabandi to na suki? Tozotuna, eza anniversaire na ye, tutu topesa cadeau, topesa cadeau, faut toecorrespondre. Olingaka bwa libandi to olingaka bwa locks? Te, totala motema. Motema. Tadi kade aza mwindu boye, yo uti Dubai, oyeyeli auti Dubai en plus. Non, maman, ne dis rien, nous sommes devant le téléspectateur. Totiki bino e, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. C'était Bye bye. bien. Bye bye, joyeux anniversaire. Bye bye. Bye. Merci. Bye bye. Bon, bato baza ebele kuna na en ligne apparemment. Famille libota, la famille libota. Bino na commentaire pendant le bani. Non, mon opinion. Ah, ngo te, pardon. Olie. Te, ah, nalie wa moto aliaka azala lokola moi. Moi, je supporte pas ça. Tete, nayebi so ozalaki te, makambo etikali olekala mokili awa. Oh, nini? Ozalaki te, yo banda na babe babenga kombe. Bon, nga na star, c'est tout à fait normal. Bame tata, ozali te, makambo eleki na mokili. Oleki na moto. Nzoka bato ebele bazanga babénévolat, bazwaka ata mbongo paracétamol te. Oh. Énergie ebele bazokobimisa yaya. Tala. Noki motema mpasi tosala. Ah, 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 ah. Ekutukani oti te, yo kobimisa ngo ti eza bamwa mike mike, moto oti mokutu Dubai eke kosunga bandeko, bandeko ebele baza babénévole sans salaire. Nayebisi yo, biso toyebisa bato. Soki lelo kofisa okundu, soki kutu paracétamol basombi. Nayebisi yo yango, nazobisa yo, biso toyebisaka bino, toyebisaka bato ke l'actualité komo nango ezalaka Bellevue. Bato bazomiboma lifelo. Kolia, kolia komo nango ezalaka Bellevue, komela komo nango ezalaka Bellevue. Si aujourd'hui vous voulez bien vivre, zwaka komo ya Bellevue, tiaka na télévision na yo, okovivre très longtemps et trop bien. La majorité, ils souffrent sur le plan mental, physique, spirituel, na badegré tout. Na biso mpe mposa ozwa mwa lumière. Nani kwakeka moto esala mpenza moto. Oza na raison, ndeko nanga, actualité eza bele. Mama, ils souffrent. Aspirine eza te. Eza kutu totonga te, kata caméra moni olie l'hôpital ya vie na bango. Il y a certaines personnes qui étaient là, azofournir énergie ebele te, azogaspiller énergie ebele te, azali à l'aise, aza na assiette na ye, mais après un temps il a des bons résultats. Mais depuis kaka loboko ya Bellevue etia boye, ozomona ke bato bakóma na barage, bakóma na liboma. Donc liboma do vie na ye mobimba, mpo azala bien, il faut as'attaquer, il faut ndenge moko boye. Yango tozoyebisa bango bazala posé. Noki kolela, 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 nga bino akufi, kolela nga bino azumatanga te, koyeli likambo na communauté, nga nayebi te. Nzoka babénévole. Ah maman, siko biso les gens pensent que Mboka opinga eza te. Mama, biso, les gens pensent que lorsque nous disons biso tozalaka baemployé, tozalaka baemployé. Kasi eza base. Bango bakanisa do ezalaka buzz. Yango omoni bandimaka te, parce que bayebi ke na monde wana théâtre, moto akoki koengage bato, afutaka bango, akoki kozala te. Or l'impossible n'est pas Bella Production. Tosala mosala moko. Voilà. Biso osala mosala malonga, biso osala communication, osala kokotisa video, promotion ya film, omoni tozopromouvoir baactivité, bon baa na activité nde opromouvoir. À part batolo, à part kopanza banini, à part kolakisa l'impossible. Biso opération wana na bafilme. Demere na baloba mabe moko. Nayebisi yo, c'est le temps de Dieu. Mbanza ngungu baoswanaka bato aye mbanza ngungu bawangani El Congo o te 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 komi ya biso koyela nini Biso- kutu mpe ya ofele mpe Biso- bongo ata espere eza te. Biso tokotalaka na miso, omoni nga nde tokotala boye. Mama Dinasi aloba, ozoloba, nazoyoka, nazomona, naoloba eloko te. Tout est sous contrôle. Donc jusque ti sikoyo nyonso ezalaka sous contrôle. Omoni te nani dcr rival, omoni ndeti Nayebisi yo. Ndenge tie Bato panique. Bakokumisa eloko ya bato esalami bien te, bakokumisa bino kotiaki ntango ya bato bato esalami bien te wana ya Tala panique. Moi, tout le monde demande deuxième saison, deuxième saison. Maman akati film wana bien te, mpona nini akokata film place wana te? Deuxième saison, mais na bi te, tikaka bakokutaka deux épisodes na bango, bakosa te, bato ebele bakosa te deux épisodes. Mais oyebi ke lokuta mabe eza na bato mosusu, même baprésence na bango na bafilm ezoboma baprojet ya bato. Ebele. Eza na bato mosusu. Parce que toso bakanisaka eloko basali bavue, eloko bino bango eza malonga te, esali bavue ebele te, bato bapanzisango eloko ya qualité ya mabe, so mabe mpe bato bayoka eza wana succès. Bongo sola mabe. Eza olinga ovanda pembeni nango. Motu to ayebi ke wana sola Wana sola mabe. Donc voilà. Omepe bato bayeba te, yo moni eloko esali bavue ebele, nzoka moto aklikaki, atalika 2 minutes. Amoni eza intéressant te. C'est ça, bavue ebele to eza kaka ba 2 minutes. Distraction, distraction. Le temps ya visionnage nde motu elakisa nyonso. Donc et puis Oyebisa biloko ya banini. Bandeko ebele bazo regretter, baregretter. Si je savais, si je savais, mais bon. Nini mama mama to? Mama to bwato abie na kati, faut tozwa ye semaine oyo. Namoni ivi pa na yambaki. Faut tozwa ye semaine oyo. Nazalaki na ye mpe lobi, nayebaki mama semaine oyo tona biso tosala lelo grand plateau oyo ya nanu tosola na yo. Namoni dada andolamba mipanzi mo batia solo na tomate siku video ndesini mama aleti alapelaka bon semaine prochaine. Ah, donc yo okopie baplan epa dada, c'est ofuta autorité. Nasepeli na ndenge asali. En tout cas, idée ya olamba, nasi nalamba mipanzi na nguba mobesu. Nalamba be? Oui, nga alamba yango. Na créa mpe kaka esimba mpe etikala, mais to naomona soki mipanzi wana na njilu mwa solo affaire wana. Badada bazwi mwa grâce, bakotya bango bien pa bamare na bango. Mama Top akotye bana ne bien. Ce que je trouve intéressant, et pa mama Top alakisi ses enfants nzela Nzambe, atangisi bana na ye. Presque mwana mama Top moko te aza akenda classe te. Kutu deuxième oyo aya, oyo aza après dada, nabengaka mama pasteur. Toute sa vie ezalaka baretraite, baéglise, banini, mama pasteur. Donc Princilia, kutu na telefone na ngai nakoma Princilia moto te. Donc so motu moko to ayebi te, to atali omona peno mwasi na ye or leki nango. Donc c'est une femme. Ozwa mwasi ndeni soki ekomomona bato demande? Te, bale mama adosola makambo mosusu oyo mbala moko dosokelo. Dada eza bizarre. Naza bizarre? Osala to tourne mamona oyebi mpe président mon bébé. Nabi leki oyo ya ngai. Yo komeleka mon bébé na téléphone. Non, mais aza nini, nakoma bongo parce que tu vois, c'est une fille yango. Donc omonaka biso moko na bafamille na biso, to na bana basi moko boye oyo tolingaka ke ene obima libanda. So na na besoin nazwa mwasi, nazotala leki oyo yanga oyo aza. Donc nazwa mwasi akoka na lo na Princilia, nazwa mwasi akoka na Demer, nazwa mwasi akoka te na Sara te. Jamais, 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 jamais nakozwa mwasi akokani na Sara te. Mposo nazwi mwasi lokola Sara. Biso navandi, natali DCR nouvelle esili wana na bi. Bon, non, nabandi, naza na mwa retard ya 3 épisodes na bi. Non, nabandi Innocent coupable te na ketala Makoko. Makoko. Makoko, mwasi akote evaja ndoki. Makoko, non, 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 tu sais quoi aussi, si te maman, bandeko na biso ya bacomédien oyo, ils ont des talents cachés oyo jusque là bato oyo bakobimisa bango babiloko bakakati na bango bazomonana nano te, heureusement. Nzambe a établir Bellevue pembeni na bango. Eh! Makoko. Tiktokese na biso. Nayebi so natali makoko na bibon. Natali esu Linda l'avocate. Na bi eh Davina pe na ton dingi eke ezoli. Patrick pela bazo cadre na ministère kuna oza dircab. Okezwa mwasi ya tiktokeuse soki youtubeuse soki nani. Mais ba ba ti awa pe baza eza na moko amikumisa ngai. Moi c'est pas pasteur. Nga kutu pasteur alukaka abala nga. En réalité. Toi député. Ah en réalité so landi pasteur yango na ye na pasteur wana baza eloko moko. Deux fois quoi. Deux fois quoi. Donc c'est ça vraiment maman toko bana siko émission. Tozo aussi salipa. Donc comment bana émission na lipo zolia. Bongo de salimi. Boni boko yo moni biso abatoli ya lipa boye towuti kofinga. Est-ce que biso soki ndenge tolia lipa boye efale toke efingela Bellevue bato? Ndenge tolia lipa boye efale toke esenga toke etonga toke kofanda journée mobimba na nsima ndako ya bato. Oyoka c'est bon tata na nzembo afali wana te yoka nano nga na osepela nango tata mokie alobi kaka kolemba te nga na na video moko fali alobi esili nanu te nanu nalembi te esili nanu te nanu nabwaki te kasi non ifaka bwaka te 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 Fali a des enfants. Kasi eza kobwaka te contexte wana ekei kwea na mai esili nanu te nabwaki nanu na kabasele kwea na mai nanu nabwaki te. Voilà. Ipupa. Bisous. El Mara. El Mara. Coucou maman Bellevue. Wana drapeau ya Congo, c'est-à-dire bayoka bu El Mara. Yo oza na fan na nga. Ya tade de monticule. Nga siko sérieux. Naka fan ya musicien ata mon côté. Je suis fan de la musique de la bonne musique. Oh tout avec ta musique na kitoko. En tout cas nakumisa pe na félicitaka. Boyoka bu. Yeah. Minga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais kokolinga moto bokono koleka mwana na ye moko na mona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpona nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpona maloba bato quartier ne nabwakisa mbinzo mpona yoki mabe mingi na kombo na ye lokola eza bolingo destin ya motema ene baguna ngai ya love nalemba ete. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli, Ben Willy de Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka se eloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso kasi atika papa na bana azwa bambongo ba million atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinir te chérie pousse ta langue vers ma bouche avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Simba Emedo Sambi Jo Kuluma Almedo yo mokolo baki nasala bolingo no liboke na kasala poko toliala nani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Londel Binzo Flavie Panda Eric Ngidi exilé d'amour Christian Mila directeur de Raph Yo Patrick pousse ta langue vers ma bouche Pamela Lukusa avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrise motema minga mobali ya boye Karisho Mukanda Pito Mavungu. Bientôt Lokilo. Na suce os. Souvent le matin, ye nde moto alamusaka nga na pongi. Na midi ye akompagnaka nga na table, tolia ensemble petit bien mangeant. Le soir amemelaka nga surprise, molanga ya champagne. Aurélie Ekitisanga motema, nazwa makanisi ya mabe te. Okokomi obunga boye lokola periode ya mbinzo. Nakanga motema ne prochaine obima kaka ye. Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Kuluma ya s'il vous plaît. Batou du Nord. Nabengi yo na lokumu po eza ntina respect. Kibo mwasi bowubu te, Patrick toyokana malamu. Benga nana Anta Olivier Ngonda, Aimé Ngonda. Papicho Makendele, bapesa conseil. Carlos Kaloji, Kabo Muluba. Mato Koyamu. Roi des Bandales. Toujours Tumba, Joël Chibangu, Jenny Toussé, Blaise Libanda, Pacheli Katalai, Carlos Bibele, Campion, Kofi Senga, Seda Zavoa, Francine Petit Petit, Wamabi de la Dogan, Tubingoy, Clovis Kakuka, Jaidan Junior, Jess Binzomba, Papi Vantoto, Papi. Président Tony Azevedo, nakotika mbinzo te, nakobongwana na yeli pekapeka lokola Blanchard Londolais, Nadi Nadi Embongo topibwa na Widila de Nazareth, Ndombasi, Parnis Molifa, Chirac Kalongo, Alpha Makese, Yannick Mochua, Osiki te.